Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi na biso nyonso ya la voix céleste télévision mbote mbote boza partout ebele ebele oyo bozwi libaku ya kolanda biso par la voix internet topesi bacongolais nyonso ya des pères et des mères topesi bino mbote topesi mama na biso micheline bofenda topesi yo mbote topesi ingénieur bruno kibambe oyo azali source ekaukaka te topesi yo mbote topesi ingénieur jc topesi mbote topesi champion na biso abara ya judo na niveau ya debono matete topesi yo mbote mpe topesi tyson kanka aime lemvu boza mpenza ebele robert ngimbi l'homme sage tobosani te kopesa mbote epai yaya na biso kantenga la femme sage topesi yo mbote boza mpenza ebele ebele na molongani na ye rio star yaya na biso ya matete topesi yo mpe mbote toye kobeta masolo ya république démocratique du congo la complicité ya communauté internationale tolingi mpena bacongolais bayeba ntango bomoni koko ayila linete ya système ya stallone mpo tobeta masolo ya république démocratique du congo conseil de sécurité ya nations unies bakotaki réunion na kati ya réunion basololi baye kodetecte ke république démocratique du congo armée nationale congolaise baza na détermination ya korécupere balocalité oyo eza okipe na ba m23 na kati ya basite oyo m23 ezo kookipe eza na richesse oyo ezoprofite na communauté internationale communauté internationale bacreele congo rubrique ya kokotisa réunion na nations unies ya koyebisa congo asomba lisusu mandoki te ya koyebisa république, république démocratique du congo forme azomemela kosomba mandoki na lolenge azokotisa yango ezalaka na baprocédure faut procédure ezala oke république démocratique du congo akomelaka la communauté internationale mpo tozalaka na embargo tolingi bacongolais bacomprendre complicité donc pays eza agressé la communauté internationale azo soutenir armée rwandaise armée rwandaise oyo aza na basoda na ye awa ya m23 mais bomoni la communauté internationale abeti liboko na mesa donc azotaxe république démocratique du congo na forme ozomemela mpe na forme ozosombelela biso la communauté internationale toza na contrôle te ya bakitare oyo ozosomba tolingi nyonso efo ezala en ordre oke république démocratique du congo akomelaka bango mikanda mpe bango moko na communauté internationale balongolaki sanction wana na kati ya feu de route oyo la communauté internationale abimisi abi république démocratique du congo akokóma na biso en ordre le 1er juillet 2025 tala likambo donc le 1er juillet 2025 nde congo akokóma sikoyo na capacité ya kosomba mais tandis que république démocratique du congo aza agressé ça fait maintenant 30 ans oyo guerre ya agression eyela biso awa na création ya afdel oyo la communauté internationale bacréaka maintenant la communauté internationale etali ke république démocratique du congo na détermination na force ya armée congolaise abi bato oyo ekoriske ba se venger mpo na kati ya détermination ya armée bamilitaire oyo ya biso. Il faut bavenger Mamadou Ndala, il faut bavenger Bauma. Baza ebele, totangi kaka wana. Mais lokola la communauté internationale ayebi ke République démocratique du Congo aseorganize armée na ye na bapartenaire oyo République démocratique du Congo aza na bango, amoni ke ekomi badanger permanent mpo na Rwanda. Nde omoni abeti eloko oyo, e ntango abeti yango ezokende toujours na bénéfice ya Rwanda, parce que banguna bakoteli biso. Mais la communauté internationale alingi te ke République démocratique du Congo a se défendre. Lokola aza na kanda nde tozobimisa MONUSCO, lokola aza na kanda nde tobimisaki EAC, akomi su na kanda lokola gouvernement congolais todetecte baje nyonso ya SADC. Nayebisaka bino, naza koko, bomonaka présence ya basoda ya EAC selon charte. Ntango Congo akomaka pays membre na likita ya Afrique de l'Est ya bapays oyo basignaka charte wana, baloba boye: soki pays moko membre oyo aza na kati arespectaka, akontribuaka, soki aza na problème conflit militaire eke barebele bakoti, tous les pays wana bakofanda même table, basololi, bakotinda baforce ya intervention rapide, e baforce wana bakotidie terrain pendant 2 semaines. Quatrième semaine, il faut bakota en action. Mais banda EAC ayaka, anda kotire te, ezalaki toujours complicité ya communauté internationale, po kuna ezalaki na Barwanda, Bauganda, Bakenya. Yango boni la communauté internationale a désigné trois pays wana, basali bloc na bango mpo batake République démocratique du Congo: Rwanda, Uganda na Kenya. Nde bomonaka président kenyen akendaka na États-Unis, bayambaki ye na Maison Blanche, baseza kosolola na Joe Biden. Alongwe, akiti Congo Brazzaville, asilisi. Boyoki bino moko na niveau ya Lunda Nord, na niveau ya Soyo, bamercenaire américain bazoforme bato kuna. Donc balingi batalaka Kongo na mosika, donc balingi te Kongo aningana. Likambo nde yango tozobeta masolo na bino, tozwa malembe malembe mpo bocomprendre ke toza condamné, obligé ya kodefendre patrie. Toza condamné, obligé ya kodefendre patrie, mpo monguna esi akoteli biso. Yo kotuna lisusu te, eza kaka kati ya ndako, bakoti, bazobeta mama, bazobeta papa. Mais papa, papa, papa mpe aza na bana bambinga, bakangi papa kachi, bakangi mama kachi, miso eteli yo, mwana otelemi ozotala, otuna sikoyo bavoisin: "Nakota mama, nakotela yo?" Moza mwana mabe, oza mwana moko modi. Bunda nanu. Nde bangala balobaka, soki likpangola likpangola, tokoyoka na nsima. Mais soki omoni Congolais azo comprendre réalité te sur le terrain, tala ye, baza bainfiltré oyo bakotela biso na kati ya République démocratique du Congo. La communauté internationale asuki wana te, azwa kosala mokanda ya kolakisa ke république azo reconnaître ke République démocratique du Congo azali agressé. La communauté internationale azoya kosala document ya koreconnaître ke République démocratique du Congo aza agressé. Eza na présence ya basoda ougandais na basoda. rwandais awa boyoki lisusu na niveau ya Haut-Uele armée congolaise akangi basoda soudanais do armée congolaise do akangi basoda soudanais donc toza na système ya infiltration koto soki botala kuna na bakwamutu soki otuni baeleveur oyo barwandais oyo bakotaka plus de mi na bangombe bakenda wapi porte disparu maintenant la communauté internationale azo reconnaître ke eza na présence ya basoda rwandais na sol congolais eza na présence ya basoda ougandais na sol congolais mais azondima ke république démocratique du congo babakisela lisusu sanction ke asombi mandoki na bavoi moko normali te e sanction yango bakolongola yango le 1er juillet 2025 tala likambo ye moko toujours la communauté internationale ake kobimisa feu de route ya Luanda oke na niveau ya Luanda président angolais lokola république démocratique du congo ayaki kodetete baje ya sadek parce que sadek azali composition ya bapays oyo baza membre na kati ya organisation wana mais sadek moto azogere sadek ezali otan oyo otan azali ennemi ya république démocratique du congo mpo mandoki oyo rwanda azozwa azozongo na otan quartier général ya otan eza na niveau ya pologne bomonaka président polonais ayambaka paul kagame apesa paul kagame baassurance nde oza wana pays oyo ekobundisa yo nga moko pologne nakotinda mpo tosoutenir yo ntango république démocratique du congo amoni ke présence ya basoda sadek parce que soki sadek yango aza na bolingo ya kosunga congo nde balokalité oyo m21 ngo ozwa yango te mais lelo omoni badeplace bacongolais bakomi barefugie na mabele bakoko na bango momoni kibondoki ya communauté internationale bake kobimisela biso kaye ya fait de route ya bacor oyo ya luanda accord ya luanda processus ya paix oyo paul kagame ayaka te bake kotire su na tiroir na bango babimisi processus lisusu ya nairobi oyo toujours paul kagame arespectaka yango te maintenant bazosenga na république démocratique du congo il faut fongola fenêtre ya dialogue e bango moko baaméricain bakoya bakofanda bolikambo yango eza sikoyo nini quelle ignorance donc baza nti sembla e bobundaka bowelelaka nini nani azwaka eloko ya motu me oke ye nde atindaka rwanda nde omoni bakomi koutilize bacongolais botrahi mboka na bino boloba boye mabe mpo na mboka na bino bolandi ferdinand kambere bolandi déclaration ya bato ya pprd tozosenga na président actuel afongola porte ya négociation baparti politique nyonso tous les couches tofanda tosolola e biso Tokoporte mpe un plus na biso na connaissance oyo toza na yango mpo na totya fin na problème ya este. Ok, na se ya dialogue wana so bafongoli do Rwanda ayebisi bango do soki kaka gouvernement Kinshasa accorde dialogue wana, biloko bango bazosenga eza nini? Bazosenga ministère ya défense, bazosenga ministère ya intérieur, bazosenga na ministère affaires étrangères. Ok, soki otali na arrivé ya Fidel, totyaka James Kabarebe chef d'état major. James Kabarebe totyaka chef d'état major, totyaka mwana Bizima Karara ministre affaires étrangères. Bango tu barwandais, mais omoni sikoyo barepresentant na bango bazali awa. Donc bacomprendre ke négociation Paul Kagame azoluka na Tshisekedi, rencontre wana etikala kosama lisusu te. Tshisekedi aboyi yango. Maintenant Paul Kagame mpe ake otya pression na communauté internationale oyo batindaka ye ayiba biloko ya Congo, ke motu azoboya dialogue, tokosala ndenge nini? Parce que soki bomonaki biloko ya tentative ya coup d'état ezalaki kaka bato wana bazosoutenir Paul Kagame, bapesaki Kinshasa message: ozoboya konégocie, ça va, tocréer kaka eloko mobu. Nde bomonaki mpo na kotala mpe forme ya likambo yango na ndenge ekomelelaki. Donc bautilize kaka bacongolais misusu. Ah. Bozomona ayo boyi dialogue, bo tomeka eloko oyo papa a esimbi te, raté. Bon, topesa na message. Nde omoni Paul Kagame azosala par tous les moyens ke Kinshasa bloqué négociation. Sikoyo ngai sikoyo 35 % oyo bino bolakanga na 35 % naliaka na bacongolais misusu. Nde oki badéclaration ya baacteur politique ya Congo babandi kokondane gouvernement, bazolinga kutu ata kobeta masolo ya armée te. Te, bobeta masolo ya armée te, bobeta yango te. Ok, armée ntango azo koavance, il faut population ayeba ke toza na armée, ke armée azo kose comporter très très bien sur le terrain. Mpe armée ntango akotalaka, oui, nazobunda, population aza derrière ngai, faut nasala baeffort, ekopesa ye ngwasuma. Mais ntango bozo kointerdire, do eza baje tozala bato na bango awa, biso bana bagouvernement, bana gouvernement. Siko awa sikoyo makambo elekaki na Sud Kivu, bomoni suppléant ya ministre ya député convention, mais 1 23 akomisi membre na bango, représentant na bango. Donc baprésente congolais oyo azalaki enregistré na niveau ya CENI: yo oza suppléant na yo mxx, ça va, yo oza na te deuxième suppléant, pesa baidentité na yo mpo esalamaka ndenge wana. Ok, mais omoni deuxième suppléant ye wana akomi rebengo. Misusu bazali awa, bazozela kaka banomination ya bamandataire ya leta. Soki bazwi te, ah! Toke to rejoindre bloc wana, tobeta bord. Parce que la communauté internationale, souci na ye ezali ke République démocratique du Congo atika kotia Rwanda pression na Uganda. Parce que bango nde bayibelaka ye na kati ya Congo. Mais na ntango ozotake Rwanda, ozotake Uganda, bazomona comme si ke oye kobebisa cope na bango. Ah, bato ba bonne négociation ah, bato oyo eh, rwanda eza ndenge nini tv moto azoboya tosolola na ye bopeti ningisa elo kuna me vena oningisa elo kuna nde na na kontrole elo kuna te te kontrole ye kuna te ndeni benga ba ancien président mboka wana azali na kati ya baje na biso yebisa ye akozala na contact na banani kuna nde omoni makambo oyo ezosalama butu butu moi moi nde omoni mpe baservice ya, ya biso ya république démocratique du congo barenforce capacité donc ministre ya défense likite likite ekoti ministre ya défense actuel donc aza déterminé babandi korepertorier bayeba bakoki jamais kotika na niveau ya bachef bakomprendre ke makambo ezosalama ndongo ministre ya défense bapesi mot d'ordre koto sikoyo la communauté internationale crainte ekomi yango wana parce que après chute ya localité oyo m23 azwaki armée congolaise basololaki bango moko bango na bango babino nono pas question oyo ekomi lokola bablake maintenant faut tobakisa vitesse nde omoni armée congolaise atomboli biloko adétruire basite ya basoda ya ba m23 sikoyo na crainte wana nde omoni paul kagame atala bia ya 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 nde omoni baye sikoyo kocrele congo rubrique e na kati ya rubrique yango bazopousse république démocratique du congo anégocie na kigali e na konégocie na kigali bomonaki bino moko département ya union union européenne bayaki bakendaka na rwanda kosigne baaccord ya bamatière première soki otali baaccord ya bamatière première rwanda aza na nini rwanda rwanda aza na eloko te na bamatière première mais maintenant rwanda bloc ya union européen bake kosigne na ye baaccord ya bamatière première e bloc ata basisi bayaki na kinshasa et le chef de l'état congolais ayebisaki bango vérité nalingaka bahypocrite te nalingaka bahypocrite te parce que nde omoni bloc wana bake maintenant toza na difficulté awa na kati ya république depuis arrivée ya afdel na complicité ya communauté internationale bacomprendre que armée congolaise azo kotia binemi nyonso contre mire maintenant bakomi koutilize bacongolais baoyo baza bagrand bailleur de fonds bagrand bailleur de fonds dito tozobunda bitumba ya mandoki tozobunda bitumba ya ekonomi na kati ya baopérateur économique congolais la plupart baza bamafie baza na bacarré minier maintenant lokola bacarré minier na bango arme arécupere yango ekomi na compte ya l'état neti so otuni nanga okoma rebele na ndenge nini ozalaka président aseni maintenant okoki okoma rebele na ndoto koko na alakisi okoma rebele okoma président be ndenge nini nanga azoba nini nde ya boye namoni bazogere pays mabe do lokola nanga ayaki batunaki ye kaka koma ye moko okozala na 38 carré minier lakisa biso badokima oyo ezosignifie ke ya yo ah botuna nga te botuna nga te bru ye wana akei mpe ake kosala déclaration na niveau ya kenya bu akoma rebele bacree bongo nango afc maintenant bacomprendre ke baza su na puissance te sur le terrain. Nde omoni sikoyo bakoti na makambo etali ekonomi mpe na façon leta azotikela bango ekoriske na bacentre ville wana ekoma place ya balibane mpo bomoni balibane nde bendio baza bato bazotravaille na baservice wana. Omona kaka indien moko ye na Congo afongoli compagnie ya mai mais aza ne kamikaze terroriste. Boyo ofongola compagnie ya mai eh, wapi na limete eh, eh, ça va ok. Role eza kaka nini ya kozwaka bakolto ebimaka nango. Otuni mosusu boyo tomoni yo nde baotravaille mpo soki otuni ebele ya basupermarché na kati ya République démocratique du Congo, ebele ya bastation bana nde baresponsable nango oka kote ya indien ya mesia base te ya mesia base ya mesie mukeji oyo eza ya mukeji te, eza ya opérateur congolais oyo aza na bacarré minier. Maintenant lokola bacoince bacarré minier koto balelaka baye bon ça va, tozo créer sikoyo kaka compréhension entre régime en place, pouvoir en place na population. To créer kaka compréhension et compréhension ayebi ke non, congolais alinga kolia, alinga kolona te. Défaut mpe ya biso au Congo yango wana, po congolais so opesi ke oyesi ke pays eza agressé, makambo oyo toleka nango oyo eza makambo ya mutu moko te, eza makambo ya bato nyonso. Donc mundele alingi parti ya este wana, Rwanda azwa yango. Donc mundele donc alingi parti ya este, alingi parti ya este Rwanda azwa yango, ke République démocratique du Congo to bakeno parti ya este ekoma yango ya barwandais. Souci ya mundele, parce que richesse mingi ya Congo eza na parti ya este. Mundele alingi bakoexploite baparke na biso neti parke ya Virunga, richesse likolo ya ngomba, richesse likolo ya richesse. Donc mundele abi non, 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 pas question. Maintenant mundele aye sikoyo na formule, accompagne ke Kigali aza suna mpo osala na Congo te. Congo akoma kobeta Rwanda boopérateur économique, parce que bango baza na niveau ya Goma. Soki leta alingi akanga bafrontière, bango nde baplaidaka tokanga bafrontière te, biso tosombaka biloko kuna na nini. Or so bakei, ntango bazokotisa ba marchandise, bazokotisa nde mandoki, bazologe na barebele rwandais. Mais maintenant kote opère congolais, soki biso ekende olona bi te, nangambaka olona te, kolona eza mosala moko asali te mpo na congolais. Ah te, surtout bacitadin, ah non, malingi olia obokola mabata, eh, kalinga mabata te, nga mabata nalinga makambo mabata te, mais elingi olia. Donc toza na guerre oyo tozobunda ezoconcerne bato nyonso, parce que souci ya communauté internationale, ndenge Rwanda akendaki koplaide 35 na ye, bakontaki ke régime actuel bakose comporte ndenge moko na régime ya kala. Ok, régime ya kala nde nini? Zwa na yo baotuna yo te. Mais maintenant régime ya lelo, ata badifficulté ezali, mais comptabilité ezosala po depuis départ ya maréchal Mobutu, comptabilité zéro ekufaka, ke toyebake tokotisi combien, Gécamines a produit combien, miba asali ndenge nini, Onatra esesilaka. Donc totavaki neti mboka moko donc ya bana na bana. Mais awa sikoyo omoni tokoti na logique ke no tobanda ata male malembe, nde omoni bitumba eza partout. Nini kuna soki chef abino toremarke ministre te a détourné des millions de millions, ministre abi te naza moyibi te, bodetourne te, naza mpe détourner te, bokomboni babenga ye. Tokozonga nsima po TV eza ngonga. Nayebi ke natiki bino na posa, surtout balandi na biso ya monde entier mobimba oyo bolandaka biso par la voie internet, boza ebele po TV eza ngonga. Olingi kobenga, tokosolola plus 243 84 40 69 461. Nzambe alola apambola République démocratique du Congo. Affaire à suivre. Ciao.